Bonjour monde entier, bonjour tout le monde, bonjour baabonné nyonso ya Cleboa. Nayebi ke boza ebele, bolingaka biso mingi, ka nde biso mpe tolingaka bino vraiment. Merci na baconseil na bino, hein. Merci vraiment na kofinga na bino. Nga sikoyo epai na ngai, namona yango kofinga te, namona yango ndire reproche moko boye. So booloba na tel ka nobi, ah, prochainement c'est qu'il faut na changer eloko vraiment. Mais elo moko, c'est que sûr, boyebake tolingaka bino mingi. Merci à Marcus Ngangel qui est mon caméraman, babi papa, hein, les tueurs des images, vraiment koleka aza te. Et à Henri Modogo depuis Canada et à fils Bac, Sa Majesté depuis Paris, motema mama Claudia Nsazi, balobi Cynthia Love, Cynthia Love. Donc depuis Paris, nalingi bino mingi place bozali. Mais nga sikoyo nakokoka banda émission te sana apesa mbote na baboss na nga. Bazala mibale, hein, de la nation na Pichu Mangaya. Donc nalinga bango mingi et puis nasengi bango so merci mpona bacadeau, parce que bacadeau nazwi vraiment, eh, ya décembre ezalaki ata boye te. O cadeau ya avril nakoki yango te. Vraiment merci, vraiment nalingaka bino mingi. Merci vraiment kotravailler place moko bomona chaque fin du mois boss azobenga yo, azocontinue koféliciter. Vraiment, ça fait toujours du bien. Merci à vous, hein. Merci, nayebi ke boza ebele. Mais lelo vraiment la préféré nayembela bino Tania Mabedi Neymar. Ça fait tellement longtemps aleka Cleboa, aleka lisusu Cleboa te. Ezaka chaque fois sobenge non, aleka nanga te, naleka na ngai te. Ah, esi na nzambe na ngai, eza nini yango? Nga nayebi tani na barancune te, mais lelo ya nabengi, andimi na bi waw, tokende no Marcus. Ndenge aloba, tokóma kuna 10 heures, biso fo tokóma 8 heures, mpo okómaka na 9 heures achanger nde topréféré toya ntongo. Mais avant de commencer, na préféré napesa mbote. Bonjour Tania. Bonjour Jolicia Sampi, babi okangi internet kano likambo yango. Tania, namona kala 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 kala. Tania asala biso baémission te. Koma nde ezali liboso, omoni Tania bainvitaki bo, bainvitaki bo. Tania banda osala lisusu te, akomaka ye moko ayambi bainvité. Mais ndenge bayambako lisusu, banda olinga yango te, c'était dia quoi? Te, mosala kaka na nde osala te. Un moment nazongeli mosala, esengaki nayambayamba na koyamba nga kostar te, nga konini te. Ah, ekenda bongo, d'accord. Esengaki nasala na mosala nanu, nazongela mpo site ya sika. Oyebi kaka soki oti site mpo ya sika, faut travailler, faut mipesa nanu otravailler malgré bamoi na biso ya kine, mais tozomipesa kaka, totravaille. Koyamba eza nango mabe te, toyambana na biso. So neti lobi nayamba ye Jazz Kavolo, l'homme des Zaïre, toningisaki. Alobi makambo ezalaki très capital, ezalaki vraiment intéressant. Tosala na émission neti lelo toza nao lelo, eza vraiment très bien. Nasepeli na bainternaute nyonso oyo bazwa libaku otala biso, bainternaute nyonso. Namoni déjà patron na de la nation, Cleboa mobimba, merci na bino. Lelo so naza na bino na Cleboa, pourquoi pas napesa mpe merci na madame na ngai Beni Samba oyo aza déjà awa na Kino depuis dimanche. Merci na baabonné nyonso ya Bistar Télévision. D'accord, merci Tania. Tania Longwani akomani na Bistar. Boni Bistar nanu ezokende, mosala ezokende malamu? Wa Bistar, mosala ekende yango bien. Kati na biso, malgré bamoi mpe bamoi ya moso eningisi, moyo obima ezalaka te, mais nous sommes obligés osala mosala mpo nga akoma na mingi kosala basujet, kosala basujet ndeti ka mingi te. Na préparé sujet moko ya kitoko, tosala yango na Héritier Watanabe. Nakomaka mingi nakoyamba na musicien, mais tosoli ne sujet, mais tokota na biso orchestre nde, mais mingimingi eza les stars sujet. Tosalaka mosala, donc mosala kaka mosala malgré site na biso eza na site moko, eza nanu, eza na bébé, mais akoli déjà comme okola. Nga na ya na bakisa en plus Yvette aya bakisa Joël, tout le monde, donc trop travailler, babi union fait la force. D'accord. Par rapport ya ndenge outaki na basite mosusu na ndenge okomi kuna, place moko mo mpenza ke no, place nini okoyesa biso ozobose vraiment, tu sens vraiment ke no Tania? Parce que Tania akumbela wana ndenge ya bastar neti lelo so alamuki ko atali pa alobi te, nasalaki une semaine na osala te, mais toro il faut nakende malgré moi, me nakende nanu mpo osala trop te te. Soki ndenge nde bala Bistar kuna. Te, naseki so likambo toninga nakendisi mama ya arma na mpoyo awa abenganga na otravaille na site na bino. Nayebisa nga asalanga ba une semaine, asalanga te ndenge asabenga na nga mpo abenga nga na otomboka, donc nakokala yango osala pa bino te. Donc eza kaka ke bolembo biso, makambo losambo mpe ebele okende kaka. Pasteur Miranda eza lelo monani te, il faut monana. Eza kaka ke so moi mpe ebimi, oforce nzoto boso, nzoto mpe esengi te, ovandi kaka so mikolo yango mpo nga so na bino na travaille na travaillaka. Ezaka Bistar eza na vitesse, mais makasi vraiment ekoti nano te, mais totravaille, topesaka makambo, tobakisa makambo likolo ya makambo. D'accord, je salue aussi mon pasteur Mira Miracle, babi wana penza papa daddy, motema ya mama Élisée Mbaya. Eh babi vraiment, maman Élisée, moi femme de prière, une femme de prière ndezala penza celui qui trouve une femme, une très bonne femme trouve le bonheur. Des pasteurs na biso vraiment trouve bonheur na ngabi no mingi place boza. Tania Mabedi tobeta no lisolo ezorene mikolo. Banca, eza ni bancarisation ya komema ba musicien, komemi ba musicien, ofongoseli bango, pardon, ba compte na banque. Likambo yango nakotaki na latine parce que moto auta kosala yango eza Goga, Héritier Watanabe, nde moto auta kosala yango na bamusicien na ye. Mais nameki oyoka mpe basoupçon, bainfo ka nde makambo internet yango ezalaka, ezolinganaka. O non, idée wana ezalaka nango ya Héritier te, ezalaki ya Fabrigas. Tocomprendre te, Héritier asauté premier, nayebi te, yo mpo oyokaki yango. Nga j'étais surpris, nayokoki lobi epai ya Jazz ke idée wana ezalaki ya maestro. Avant nde na Planète J abetaka lisolo ke fa fongolisa bamusicien na ye bacarte et tout, bacompte bancaire. Nde soki moto alatime kandi Jazz aexplikaki, moto alatime azalaki wana. Me nakamwaki soki ezalaki projet na ye. Ah, ezala nango yo kosala biso projet, moto mosusu azalaki na idée wana ya moto abimisi yango, eza nango normal. Nga mpe nayokaki yango kaka nde mpo oyoki nde nga mpe nayoki nde Jazz mpe abi avant nde na nganda na Bon Marché, ayoki kaka bamurmure mpo babima eningana mpe pamba te. Mais soki eza yango, maestro asala nini? Afungolisaka soki olekisaka ata na TV te. Parce que ce ndenge eza na soki déjà Goga asalaki yango, so esalaki maestro alingi afungolisa yango, oyebika internet nde ezala alandi asali yango parce que ye moto abandaki, tandis que Kaka balandaka ti po eloko malamu balandaka te. Balandaka, ma internet ezala nango bongo te. Bakozala balandi na bango, momoni kaka bacompliquer yango kaka po ye po ani depuis kala asalaki te. Au moment biso toyoka sujet ke mambo ebimi ke non, moto efalaki asala yango ezalaki Fabrigas, mais Héritier nde Il fallait, il fallait asali te. Ako Héritier asali, bravo na Héritier mpo eza idée moko. Donc c'est très génial kosala bato ozotravaille na bango, donc opesa bango honneur wana. Bao bazalaki nango te, bakóma nango. Bao mpe bazalaki nango, babakisa, bakóma nango mibale. Eza vraiment bien. Soki Fabrigas azalaki na idée wana, ata olekisa na TV te, ata micro ekoya te, mais ata na ndenge kaka ke normal, so mpe na BCDC, soki wapi, aluki ka bamisiani oyo ayebi ke bango nde bapesaka makambo na light music, akangisi bango, basali na momo. Foka alekisa caméra, mpo soki alekisi caméra ezalaka kuna mpe tembe ngala, tembe ngala, domination te. Soki eza bongo, asala na ye. Mais Héritier Watanabe, bravo, bravo, c'est bien. Donc kosala mwa idée wana eza bien, eza vraiment bien. Donc merci à toi, Héritier Watanabe. Nayebi ke baorchestre mosusu oyo basali yango nano te, bakozwaka likolo, mpo Héritier asalaki, ayaki na système ya lettre na Wenge Musica Maison Mère. Bato ah oyo penye, mais tokoma omona yango ke musicien aye na lettre apesi. Fo mona ke mambo nyonso ya bien balandaka, baadaptaka. Fo koadapte oyo eza ya bien. Balobaka mikro, balobaka conseil ya bien ozwi, ya mabe obwaki. Donc oyo eza ya bien kolanda, pourquoi pas? Internet esali, internet esali eloko te, esali eloko te. Ezaka zaire, soki eningani, eningani. Mais soki eloko ya bien, faut to accepte yango. D'accord, Tania, nayebi ke no osalaki mikolo ebele obanda oleka no na internet te, na babanda oyambo na baémission te, mozwaki quand même temps ya kosabonner, kokota na internet, surtout bino bato bozala ba wifi na ndako boye. Parle-moi un peu, hein, selon yo, makambo bafille mosusu bazoleka, bazoloba bango na bainternet. Neti ngai na internet nalingaka buzoba te, mais tozoremarquer bango bazalaka na kati ya même buzoba wana. Parce que en tant qu'une chroniqueuse oyo osalaka mpe mosala yango, okoloba nini? Balekaka na micro, babi balingi buzoba te, me basala buzoba. Koseka Nzambe kasi ndenge na bango kaka siko naloba nini? Eza ndenge na bango. Amoni eloko mabe, ata obombi yango ndenge nini, sukasuka ebima nango kaka, ese dévoilé. Oloba ndeni ke yo osala buzoba te, en même temps osala noka buzoba. Oloba ndeni ke nga nakimi buzoba, mais ozosala noka buzoba, ozofinga noka bato à l'occasion de rien. Eza pasi, mais bon, toloba nini? Moto na moto aza na age na ye, moto aza na makambo na ye. Eloko nini aye kosala na internet? Moto mpo ba internet ekomisa biso nyonso bandumba, Si on peut le dire, internet ekomisi biso nyonso bandumba. Biso nyonso toza eloko te, biso nyonso toza bapute, biso nyonso toza donc biloko moko boye. Baqualifia biso nyonso, batia biso na eloko moko. Nayebaka te so ezalaka but ya nini, nayebaka te ezalaka euta na TV yango eya ntina internet, je sais pas. Mais oyo alingaka buzoba te, osala buzoba te. Soki omoni moto alingi buzoba te, mais azosala kaka buzoba, seke aza kaka moto ya buzoba, akocontinue kaka kosala buzoba mpo buzoba eza monde na ye. Comprendre ke ngai nalingi buzoba te, ngai nase respectaka, ngai nalingi boye. Non, so olingi buzoba te, se respecte, sala mosala na yo normal. So osali neti ezalaka likambo mosusu, neti Lekecu. Lekecu aza nde motu moko boye, asalaka ye moko aloba yango comédie journalistique. Donc ye, soki olobi ne likambo, Lekecu na age aza leki na nga, mais nakolinga te na déborde baborne mo likolo na ye, mpo aza motu aloba, acrache. Lekecu mpe, soki adébordele motu, motu ana osala nini? So azangi maîtrise, acrache ne kaka. Eza bongo na internet. So olingi ka barespecte yo, misala nini? C'est respecté, point barre. D'accord. Ere otangi nkombo Leketu, na se rappele na likambo moko. Tania, nayebi ke obandaki kozala parmi bato ya équipe nationale, tu faisais partie de l'équipe nationale en fait. Sikoyo nayebi ke une fois toto osala émission, oso olobaki na olobi no eza na longwa na ngai na bon, nazwa na ngai badistance na ngai par rapport à par rapport omona ye mambo mosusu, oremarkaki obandi osepela nango te, olobaki te ozwa badistance na. Oui, nayebi kolongwa kuna. Malgré olongwa kuna, ere otangi nkombo ya Lekecu, epesi nga mpo sose koza mpe na bato no otikala na bango, otikala na bango pa bato. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Dimanche ko toyaki na concert Héritier, nga na Yvette, toye fiesta, tokuti Lekecu na Wadol, toyambani. Lekecu totumbola oye no yo bimi te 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 te, sala ozonga, benga madame, benga madame tani osengi permission nga kosakana te na bambo vert abi te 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 te, il faut zonga. Tout le monde, eza kaka ke tomonana na so nde tobandi omonana te, mais so tomonani, c'est la famille. Ah, towela nini? Towela nini? Eza keke nga aza makambo na ngai, Lekecu aza makambo ne, Wadol aza makambo ne, tout le monde aza makambo na ye, mais so tomonani, tovandi, toseki, tomeli, donc c'est la famille. Ok, Tania, tokomi na place hein, parce que ça ese elekaki, mais eza quand même actualité, ezalaki actualité à l'époque. Tozwaki mpe ntango solano te, tobengaki yo tema mpo banda oleka na bémission te nde tozwi Tania. Eza na garçon moko boye, garçon azalaki mobali ya concert na yo, concert na biso nyonso, ndeko na biso Karine Mokonzi. Garçon wana abimisaki, aza na habitude abimisa bavoice moko boye, makambo moko bando osola na mwasi na ye, abimisaka yango. Nayebi ke yo mpo oza victime ya makambo wana, tu faisais aussi partie ya yo mpo ebimaka. Naza mposa siko, selon yo, idée na yo, eloko azosala eza bien ou bien eza mabe? Aucune idée. Aucune idée ndeni? Naloba nini? Nazanga eloko oloba te na makambo wana. Mo te naboya kosala même bamission mo siko na internet. Eza nini nde makambo wana ebimaka na nkombo na nga? Bato ebele bazalaki na besoin nasala bémission, na réagir, nayebi te so nakotela to na défendre, je savais pas encore. Naboya kosala bémission, tout le monde batraitanga hypocrite, hein? Batraitanga hypocrite, ozalaka hypocrite. Natunaka siko hypocrite si yango par rapport ya nini? So nasali eloko moko esalemi, naboyi nanga koloba, mpo ngai alobaka nanga na mingi te. Oka avant nanga nde ezalaka nalingaka kotala mingi, koobserve ke koloba mingi. Monoko elobaka mingi, ebetaka libaku. Makambo mosusu elekaka na bainternet wana, ah, osala nini? Otali kaka, otali kaka, oseki, oza pe comprendre, oza pe na makambo wana nyonso. En général, nonanga eloko aloba te. Je manque de mots. Tania, Tania bi vraiment, je manque de mots. Ozala likambo oloba te, ozala conseil te, ozala likambo oloba te, nyonso ezaka normal, ese bimaki. Je manque de mots. D'accord, merci. Aucune idée, hein? Tania obi aloba ne te. Mais Tania, tobeta no lisolo makambo eleka mikolo ya bamusicien na biso. Nayebi ke réponse no ezala moko kaka: naza chanteuse te, naza chroniqueuse. Esi nayebi réponse no, mais lelo quand même naza na posa ya réponse na Tania na décision Fally mpo bazwaki ya kolongwa na RTGA. Mamoni eleka esu na RTGA te, abi ke non, mamoni eleka esu na RTGA te, moko wana baraison na ye pourquoi asalelaki yango. Bo yo omonaki dana nde? Eza idée na ye. Na Kongo epe alekaka te, ando oleka te, azongi nde mikolo boso aleki na RTG te. Eza kaka ye te, mokolo ye mpe olinga azonga, osala nini? Azongi te, bo bakokanga ida moto. Ye moko azali makambo na ye moko, ayebaka ye moko, alobi ke ayebi baraison na ye. Bon, tokondane ndeni kaka nde alongwaki Congo Web. Awumeli, après azongi kaka nde mpe bakosola na PDG Prince Mabilu. Soki ya kobongisa ezali, aza ndeko na mobali, baluka babongisa, kozonga na eza problème te. Eza kaka ke ye moko aza na badécision neti akoma lettre, aza zoba te. Ti atindaki wana RTG, aza zoba te. Wana eyebi kaka ye moko eloko nini esalaki ye atinda balettre wana. Messi Pops. C'est bon. Tania, tu parles bien avec Fabregas Paesto, tu parles aussi bien avec Héritier Watanabe Goga. Nous avons pour ça ce qu'il y a réponse na Tania, parce que nous avons au milieu du village. Nous avons pour ça na Osco par rapport à makambo les na TV. Oyo oyo Fabregas alekaki na TV, bayambaki epa na Tilokole ya bayambi epa na Tilokole, na Tilokole abetele lisolo ya bino Fabregas ndenge eza boye, eza na Héritier Watanabe, tozalaki nde na Angola. Bino soki azongi boye, akosala effort azala bien na bamusicien nyonso, bato nyonso bazala na bango à l'aise. Oui, alobi na Tilokole. Fabregas mbamo en pleine émission abi kobetelanga, betelanga masolo ya bamusicien. Donc nayebi te so comprendre mambo nalobi. Abibetela masolo, kobetela masolo bato mosusu aya te. Naza mposa idée na eloko wana, yo omonaki yango ndenge? Si je comprends bien, ye na ti azalaki na Héritier na Angola, eza biso azongi ne Kini, alingi ne buzoba te, alingi ozala bien na moto nyonso, na bamusicien nyonso. Maestro, ah, maestro sikoyo abi ke betelanga masolo ya bamusicien, c'est que Héritier aza musicien te. Ah, c'est du n'importe quoi. Ah, pardon, Nzambe na ngai, makambo mosusu okoloba nini? Eyebi kaka Fabregas, eyebi kaka ye moko mpe Héritier. Tie moko alobaki bongo, ayebi le pourquoi. Tie mpe Fabregas alobi bongo. Esala bato mosusu baoloba soki maestro aloba bongo, ye akozala nde aza problème na Héritier te, akozala aza nde na problème na Héritier te. Aremarquer makambo mosusu ekomelaka ye, entourage ya Héritier eza na bato mosusu bakozala baoleka, bayambi baémission, baentourage ya Héritier. En fait, soki aloba moto achrétien, moto nyonso efa chrétien na entourage ya Héritier. Ce que ole arépondre, ole arépondre, est ce que bato nde abie moko aleka na nini, na nini, na boss, selon barumeur? Ah, je sais pas, nayoki yango tellement mpe natala nanga TV pas trop. Ah, maestro, bobongisa wana ndeko no ya ntongo ya ba 6 heures. So likambo ezali, boyeba ndenge nini yosola. Makambo mosusu tomona ke il faut boya kaka na TV mpo bosila nango na TV. C'est pas nécessaire, c'est pas nécessaire kaka koya na TV, kosila nango kaka na TV. Ya na likambo mosusu mpe moto akoya nango mpe abengi yo, so osepeli nango te, yo mpe ezongisa yango kaka na ndenge bosololaki yango en coulisse, mpo onika eleka kaka na TV mpo bato bacomprendre nini ebande koleka. Tu vois, c'est pas bien. Soki asalaki yango bongo, ye moko ayeba raison nini oyo aloba ye bongo. Nayebi te, aloba na Héritier ke aza musicien te to comment, je sais pas, naoyeba mpe te naloba nini wana. Mais bamusicien na biso, bamusicien na biso bamekaka un peu kochanger. Comprendre ke Tania ana réponse te parce que azoyeba place akokende te. Bango mpe bazotya mpe biso mpe kaka na erreur. Bamusicien na biso, soki osololi na oyo, oyo kuna siliki, soki osololi na oyo kuna, oye osenga interview, o e wana moto ba l'autre là. Finalement tosala koboni yango, tokoma kaka kotala. So mpe olobi ekoma ke oyo kuna okotelaka oyo, yo yo kuna omankaka oyo, oyo kuna ozongiselaka oyo, yo tokoma otalaka makambo nyonso na miso. Donc ya pas na dire, eloba Pomba leader. D'accord, il y a un musicien moko boye na auta oyamba, auta oloba elo moko boye, alobi Mishka ya la team, alobi bafaute mosusu eza epai na biso bachroniqueuse, mpona bachroniqueuse na bachroniqueur, pardon. Abi mpona nini? Normalement biso tozoéduquer bamasse, hein? Normalement so toyambi musicien, il faut yebisa musicien vérité nyonso, vérité nyonso, parce que eza na bato, bien sûr. Parce que alobi bino bowana elo mo bo ere oyamba musicien, musicien azogangela yo journaliste, chroniqueuse na plateau, alobela, adéborde mpo ozotala yo, obangi ye. Mais normalement yo nde il faut soki oyambi musicien, oyebisi vérité. Mais bino bozokoka kosala yango te, yango wana baosakaka na bino. Ah, tosala na biso yango boyeno, oyamba musicien, tolobi na vérité polele polele. Eloko mosusu okoloba yango, moto asepeli te, agir mbala moko directement, ocomprendre? Alobi mbala moko oyo eza l'essentiel. Amoni ke okotia ebi bongo te. Bo Papa Wemba, Papa Wemba banda carrière ti akufi, kasi asepela te na eloko moko journaliste moko ata. Tantine Mami alobi na likambo, aréagir mbamo na plateau. Eza wana kobanga, wana kosakana? Non, eza na misusu otouche point moko boye, amoni ke point wana ekangi ye, mais encore azaka musicien, il faut asala nini? Ase défendre. Kose défendre wana, ayeli na litoi te, aloba no kaka boye, alobi na yo. Eza te ke tobangaka bamusicien, non, tokoki obanga bamusicien te. Jolicia, tokoki obanga bamusicien te, baza bato lokola biso. Nga nabengi ye, nasengi interview, soki andimi ngai, aza obligé ya baquestion na nga, aza obligé ya korépondre baréponse, baréponse oyo, baquestion oyo nga nazotune, baréponse oyo eza na baquestion na nga. Akogangelaka ndeni? Aolekelaka ndeni? Non, eza ke tozosala mosala na biso. Baoyo mpe basala yango baza, baoyo mpe basala yango te baza, mais ezala te ke tobangaka bango. So nde non, babangaka kaka Nzambe. Ekomi na bamusicien mosusu mpenza bazokabola bachroniqueuse, bakaboli bino mpenza. Omoni mpenza musicien oyo akotisi songisongi, bokabwani mpenza parce que atiaki songisongi. Bamusicien bakokabola bachroniqueuse? Ah bon? Akoma omoni neti fiala akendaki epai na kokete osala émission na ye, nani kozala esu na bango te boye na bo, bokabwani mpenza. Mais so bolandeli basource moko, bamusicien. Ah bon? Nayoki onka pa na yo. So basala bongo, batika, mpo nde tokóma boye, excuse, tokóma déjà famille. C'est la famille vraiment, mpo famille eza kaka te ke obotama na papa moko, obotama na mama moko. Oyo tozosala oyo eza famille. Tovandaka na yo, nga na oyo toyebani lelo te, ya longtemps, tokóma famille, tu vois. Eza te kaka ke so tozosala place moko boye, ozosala musicien koma lokola kosakanela bato. Non, c'est pas ça. Nga nayaka na micro na nga, na tie yo. Soki opesa coupage, opesi. Soki opesa coupage te, nayebi ke nayeda na mbongo na ya taxi ya aller na ya retour. Soki yo moko omoni ke te, nde nasali na émission na Tania boye, faut coupage, osala nini? So omoni mpe eh, na nanga na mbongo ya coupage yango, mpo bamisie ekoma bongo, naobenga o bakenda kozela mbongo moko quelque part. Voilà, oza wapi? Na akomi te, tokopatiente. Ayebi dayaki abeto movema, mais aosala yango kaka mpo yo okoma daya décourage. Obake te, c'est bon, nga nake na nga. So yebaka soki abenga na yo te, esili nango bongo, tu vois. Oyo biso tosala déjà eza famille. Eza kaka te ke bapolémique ezoleka na bainternet, eleka nango, eleka nango. Toza na besoin ya libala, toza na besoin kobota, toza na besoin to encadrer famille. Oyo nyonso ezoleka, kofingana, kozongisana, c'est pas nécessaire. Ngama namona vraiment c'est pas nécessaire, mpo makambo mosusu oyo na tokoyoka, c'est pas nécessaire, c'est pas nécessaire. D'accord, Tania. Tania Mabedi, tomoke na suka. Avant de chuter vraiment, naza na posa deux questions. Na posa deux questions pour te comme na suka. Il y a un chroniqueur aleki na émission, alobi non, nga kutu ndenge naza na leki na ngai ya mwasi akosala na internet te. Et puis de deux, ngai nde naza boye, nakolinga chroniqueuse moko te parce que bango tout ba bandumba. Kiyo nayebisaki yo na ebandeli ti baklasa biso kaka na rang moko boye, misu libulu moko boye batya biso misu mpo bima na yango, fo ozalaka makasi, mpo libulu mosusu eza ma na se batindisi bino. Siko mosusu alinga amatela moninga mpo abima, mosusu alinga asala nini, amatela moninga. Donc chroniqueur aloba ya bongo, coup chapeau na ye. Na ye baleki baza basainte, baye baleki baza basi moko boye, bamama Maria yaye, baleki baintellectuel, baye baleki baza parfaite. C'est bien na yo, coup de chapeau, c'est bien. Yo wana vraiment calé, eza bien. Mais biso kaka na kindumba oyo bofingaka biso, Nzambe akosunga jour mpe bokokama pi loli loli. Ovandi mpe na ndako ya libala pour du bon, mosusu leki no ya sainte, leki no ya sainte wana, mosusu avanda mpe na ndako ya libala te, akomaîtrise yango te. Biso kaka oyo ya mabe oyo bolobaka chaque fois. Donc Nzambe kaka ye mo mokonzi, mais chroniqueur wana, coup de chapeau. D'accord, merci. Tokoma kokende na suka émission. Na question na ngai ya suka ezaki, Tania, nayebi ke na début ya mois ere tobandaki na internet, ezalaki kaka motu nyonso na début ya année, pardon, ezalaki motu nyonso so oyambi ye, bilan na yo eza positif, bilan na nga positif. Ere toke nini yango ozopromettre biso na 2018? Mosala, boulot, boulot. Mais c'est comme si makambo ezalaki année passée oyo bapromettre baotika, ezocontinue kaka. Sikoyo naza na posa yo osalela nga nanu natala selon Tania Mabedi, bachroniqueur na bachroniqueuse nini basalaka mosala bien, oyo mpenza ozala ya moso ofandi te, moto abosaka? Bango presque kaka bango nyonso. Na moto atanga te, na moto alongola te, presque bango nyonso basalaka mosala na bango bien. Mosala ezaka bien te ke. Nous voici déjà la fin de notre émission, très chers internautes. Là, c'était Tania Mabedi Neymar. Babi, eh, fi, fimo, akokoloba mingi te, ah, ena moto mwa benganga nga nalingaka te fi nalobaka. Moto wana, un jour tomisa kombo na Tania, tomoke, tomoke la suka, na ba salutation, na mot de la fin en émission na biso. Merci Jolicia, babi osimbi internet. Babi, c'est bon, travailler boye bien, continuer, pas de polémique, pas de désordre. Kende kaka mosala na yo, Nzambe obakisa oyo ezozanga kati na yo. Soki omoni ke il faut ozongela susu, okotela yango so bacours, ozongela susu classe mpona intérêt na yo moko, sala yango, esalo bien. Merci na bato nyonso, merci na cameraman na so na niveau atoki markis, atoki makasi boye. Likambo nini? Nzambe orevese pale. Ah, Nzambe na ngai, ah. Merci na bino, merci na club wa mobimba. Nayebi ke boza branché, bolingaka biso, bacritique ya bino esalaka biso bien. Ah, longwa kuna, hypocrite. Na ndimi na hypocrite. Longwa kuna kuta. Ah, ta voix, voix nanga osanzi voko nde ebima moto wana komoyenene oyo alingaka voix nanga. Manichou de moi, je t'aime beaucoup, hein, mon amour, je t'aime beaucoup, quel que soit les hauts et les bas, mais je t'aime. Mobali nanga azalaka Tanya, tu vois, ayebi alobaka lokola nga, voix lokola nga. Oyo alobi bango, attention, doucement. Merci. Donc nga alinga bino mingi, ma sœur Gas Moïla, ma sœur Betty, nalingi bino mingi. Nayebi ke motema eza ya bino, eza mpe ya ngai. Jolicia, merci beaucoup. Merci beaucoup, merci beaucoup. Là, c'était Tania Babedi Nerma, Neymar, Neymar. Parce que l'internet, ata soche, eh, au moins, zoba, balobaka tige. Donc, nalingi bino mingi, vraiment, nayebi ke boza ebele. Restez branchés sur cleboa.com. Tolinga bino mingi, ba gros bisous na bino. Bisous, bye.